Bande kona sala ki moi direct moko nomoni mutu ezo sala na bakanda ya problème ya mboka et il y a moi rectification moko eza pona kombo toteki ya député et député mutu a postulé la députation maître Kilolo o bazalaki na Jean-Pierre même dans ces pays na témoignage na subordination. Alors Ezaki né maître Kilolo, c'était pas pour Kanda bango bango Kanda sur les bango bango. Donc le Yuda au Mutoyo a trahir Jean-Pierre à ça il va faux témoignage. C'était maître Kilolo au yatikali na députation. Donc, balongo du président Jean-Pierre Mbemba, maître Kilolo Atikali. Donc, Jean-Pierre Naye Bazalaki n'a même dossier. Maintenant, il est à balongo du président Jean-Pierre, il est maître Kilolo Atikali. Donc, ils ont bon. Moutou, hein, parce que moi je suis pas d'eux. Donc, il y a un moment où j'ai information, et combo. J'ai appelé un ami, il vient de me confirmer parce qu'il y a un monde qui va tout au coma. Mais Zaki maître Kilolo, ne mutu oyo a postulaki, au pire Zaki na CPI. Il y a Tikali député, président Jean-Pierre Mbemba Balongoli. Donc, pour moi, on Kabili, Aza Osaranate. Kabili azosa ramananko ba médiocre ba osa ramananko na kana ipe na ndambanko. Donc bana mboka na si bolandi pe na tindeli bino ba message. Donc boyebi bien que ezala Jean-Pierre Balongoli ezala président Félix Ndenga Tikali wana c'est mon frère mais il faut ébaquer Félix pe ba olongolai. Donc ba osa élimination ba otika la bango na bango médiocre. Après ba zubi susu ti si mabaya obeta chute en arrière. Kabila Zongi. Donc, les Aïka Hayango. Et tous c'est la président Faïlou. Nenga Salaki un message pour tout le monde. Donc, président Faïlou, il faut, président Faïlou, à Sala, message toujours à rejeter, ma machine, pour rejeter ma décision. Kolobate, Konga Faïlou, Natikali, comme ça, n'a gagné bango, n'a gagné l'autre. Onga Félix, Natikali, n'a gagné bango, n'a gagné l'autre. Titi, Yemei a gagné na été. Chita Sima, bon, on a la pongue ma bébé. Donc, ce que je voulais dire, moi, rectification, Ezaki Kilolo, maître Kilolo, avocat et Jean-Pierre, Moutarino, ça la faux témoignage dans ces pays. Balongoli Jean-Pierre, il y a Tikali. Il y a on a fait moi rectification, deuxième vidéo rapide. Donc, beau, yébango bien que Jean-Pierre, Aza Igwe, Aza na Mbongo, Aza na ba avion. Yé pas Aza Mindele. Yo ozano na l'arte. Sogeni nini. Na ba 100 000 wana na futele bino Kabila mta futele bino. Toyebi. Alors, soko boningi boteka mboka ngowa. Eza bino ba me député te. Congo eza biso tout. Eza abino ba ministre te. Eza abino ba politicien te. Ça c'est notre pays. Congo eza biso nyonso. Et comme il y aura batumoro, ba décidera sur sort ya ba congolais. Non. Nous sommes fatigués. Congo en effet changer mboka comme salité, bota la vie de comme salité. Mobutu tika mboka ana boy. Abozo beta la Kabila maboko pour mabomu na bino. Siko déjà ndenge Kinshasa comme fulu, Congo comme fulu. Bon pesa susu ba Kabila. Il n'y a pas des élections. Élections exactes. D'ailleurs, ma machine attend tout le long élections exactes. Moutumora Kabila benginga lobby albi bandimi wana masona wanga kati bandimi ke kozalani ni transition sans Kabila ndenge bazozo alumbe lumbe libanda mais bandimi mais barotia médiocre wana Emmanuel. Vous rêvez ou comment?
Alors, président Félix, président Faïlou, il y a Bisso. Igwe, qu'on peut s'attendre à tenter, on va s'organiser autrement. Député, pardon, bourgmestre, commissaire des zones, ceux qui sont commissaire des zones, ceux qui sont gouverneur, ministère, il y a information, il y a bango, finance, il y a bango, ministère, il y a intérieur, il y a bango, beaucoup gagner, jour mon côté. Beaucoup d'élections, dans le pays, eux, allez, na occupation beaucoup gagner élection te oh ngana tikali pour Jean-Pierre Balongo le tour de l'élection beaucoup li amboa vous comprenez donc il faut pas aller avec le médiocre donc beaucoup na ba médiocre te karaté Balongo la sous Félix baza siko na la laboratoire na bango bazo boule ndenge ni Balongo la sous Félix. Tant que on a fait calme et l'autre pour bango oui mais la politique mais moi non koliaye la politique ko kanzate au moins Jean-Pierre Mbemba nanga basoli nanga bimi di banda oui hein oui fianton nasuka net politique mawezaka mutute pour na pouvoir donc Jean Félix ce qu'on sait dire net le ba obeta chita sima batikeli kaka système aba enveloppe ndenge mesana il faut que boya élection bana mboka tout ba hotel et puis elo moko nalani président secrétaire général Bazaïba oh bon biso to bimisa population na balabala to bimisa population na tango bosala ka makambo na bino bo okutana kuna population azalate soko yindeli bino à la population babima po bakufa tango population zo bisabino ke batu wana kozanga camarade na bango te tomona ki awa l'air président Jean-Pierre Abimi ba médiocre nyonso ale bosaki église toutes les médiocres wana nyonso ba médiocre na tanga komona bango te bazali kuna na Messi na lupango ya papa Mbemba Saolona bozalaki na bango soki tango bosoye masolo akati tango Jean-Pierre abaluki ba empêcher na ndako na ye déjà on ba changer ki masolo to solaki yango te masolo to solaki yango te mais bozali na ba médiocre siko tango komi ke bo ba ndio le sabino ngulu peuple abima di banda babo ma Roxy mususu batikali babo mabana mususu ya Congo ba million boli akabino na bino. Si après vous en avez besoin de peuple, allez, peuple, même il dépêche, tant que vous boire les bandes, vous avez sous bana. Bobi m'a dit banda. Beaucoup ça donc tant que vous avez Mercedes, Jeep, bana Massina, Bumbu, Kingaboa, Limete, partout dans la province, bas à la raté. Bino ba politicien, bo comment qu'on décide sort les Congolais. Beaucoup tenu na ba cop na bino. So que yinde allez population, allez. Article 64, tout ça la marche, tout bima to kufa, boke no kufa. Tant peu bo yokana, bo benga na bino na kuzu, neti, bo pesi peuple mbongo dane. Voilà, ceux qui bo yokani ba accord na bino nien. Donc peuple la marchaka, peuple la kufa rapport na bino. Et ceux qui peuple ne na zolo ba boye, bo liko yoka masolo a peuple te. Donc bino Congo wana et comment ko décider ka rapport na bino. Médiocre, aza médiocre. Moutou aza lokola virus déjà na mboka. Abomi mboka, économie, bana classe, ba kotanga te, musale zate, ville salité, maya komena mabe, école zate, pas des hôpitaux, tout. Donc, nyonso ya mabe. Siko komona, allez peuple, bobima, article 64, bombima dibanda, to benga na Kabila. Mais tango bazoye sabino, bozayi koyoka. Personne n'a zoyoka. Oui, un instant, à tout à l'heure. J'arrive. Alors, bozo yokate. Et à Maraminki. Président Faïlou, zoa destiné na yo. État que président y a rassemblement.
Ndengo saki message. Kolobate po yo tikali. Soza na bana nyoso balongoli mwana moko. Il faut tikala naître. Ndengo décida ki na lettre oyo tangi toza na image. Kolobate po yo tikali. Il faut qu'on soit décision ndengo zwaki. Soki pete to tio lope kaka caméra. Allez, bah bunde l'école yon bino yon sobo ça la sensibilisation, pas des élections avec occupation, pas de machines avec occupation. Bon ça la route de réalité élection. Mato inabiso yon son na Sadek et pas l'ongola qui montre. Masolo zakuna. Botika bozoba check. Baninga bazobe nga pour na ban émission de l'autre côté de la radio ya Moussala.